Bonjour, bonjour, balandi na nyonso, pe ba bonne nanga, na ndemeta solo, boza malamu, elongo na mabota na bino. Elubu na biso mkoma yweza maebo. Maebo nangeza ya fresh, na ngina soko lango. Fongoli pompi, na soko la, maebo na wana olambango, na otia mbinzo, na otia mungusu, malama una mwamba. Koyo sokola maebo nga mtu na banda okata senzungu kia maebo maebo nanga yango yo sokwami deja bien awa naza na matungulu awa naza na makasa solo awa naza na ndembi sana mbinzo mbinzo na ngoyo ngoyo na sana mungusu mungusu na ngoyo ngoyo na sana ai ai na tomate mbuma na prefera kina nika ngo tomate na ngala mbuma na zana kibi maji kibale ya na okia na sana mai mai yambe kutoka na maebo na mbinzo na mungusu na ba ingredients ngoyo ngoyo na utia mungwa mungwa na bisi kuki
moto na biso yango eza déjà kokela na tena moto à la presque na kotia mwamba na mafuta mais etoka na panda 45 minutes après tokoka l'évolution. Merci. Mais ben na biso yango yo etoki déjà sikoyo na kotia mwamba mwamba na nga yango yo. Mwamba mingi te. Sikoyo natia mafuta, mafuta na prefere natia muke mafuta mbila ya muke komisa natia su ili ya muke nasangisa wili na mafuta mbila okay. Na na baloli te elogo te siko na leka na kufinika kukali suku kumsa na la satana otia lutu pona balola maibona biso apre na otia safu pembeni. Ok, biso na tozongi. Mwe bona biso ya ngoyo. Kwa na otia luti. Tika sumu ke etoka safu na biso ya ngoyo nanyi mafonti na sukula yango avana tiango na maya moto pasi tu na sukula safu. Oyo na koleka otia safu nanga oyo na maya moto apre soki maya ebona mbinzo ebeli te totie na mesa tosevi na kwanga na baji. Ok, merci. Safu nanga yango oyo na otiaka mwa mungwa oyo evanda na maya moto finiki maebo na wape ya ngoyo ebeli deja koyo naoleka otia na sani nyonso aleka msusu la fresh penza la moto
yango siko na oketia na mesa na servi na kwanga na safu na baji. Merci. Biloko na biso yango ebeli mbinzo mayebo na mungusu kwanga na biso yangwana safu pe yangwana pilipili na biso poussière yangoyo guarana jus na biso pe yangoyo eza jus ya ba portugais bo s'abonner na Meft Cuisine TV ba recette eza ebele. Welcome to Meft Cuisine. I made mushroom with the dried fish and I have plums, I have a cassava, I have a drinks. Subscribe to my channel, like my video, make your comments, good comments, not the bad one. Okay, bo s'abonner na Meft Cuisine TV. Oh mama na bino ayeli bino ilubwa mokolo malelo weekend mayebona mbinzo na munguso kolia pe na fufu sokolia kakwanga te pilipili na biso peza kuna na sima ezotala biso boya ebele semaine prochaine toana surprise moko ya monene bino moko bokomona. Ok, merci beaucoup, bon weekend. Nzambe na lola abate la bino elongo na mabota na bino. Merci beaucoup, bisous, bye.